papa napamboli yo na kombo ya Yesu na oyo nyonso yo okaniseli biso nzambe abosana yo te ata mokolo moko ndenge paster awuti koloba awa baeglize ebele bazozwa makoki ya ebele me bazotonga bazosomba mituka bazotambola na bajip biso bamama veve toza néglige na kati ya kisasa awa tozomona pasi ngai kutu mobali na ngai akufaki na accident atiki ngai na zemi na boti bamapasa na nyokwa. Normalement, tant que tel une église primitive, tout le monde dit que l'élo, les adultes sont dans la Bible, tout le monde l'église, tout ça va bien tout ça. Mon papa va bien dire que bah veuve n'a pas offert, bah ça la place église. Or c'est anormal. Na église, na mbongo za mbape sa biso basana yi. Na mbongo o ikota ka l'église. Pour église za association sabi éducative. C'est-à-dire église za makambo ya toza lelo ko tokeka te. Mais membre moko na moko aza na kati église nde a contribuer à kata mso aye na moi donc yo ko sur l'église fonctionne. Bambongo o ikota ka l'église. Bambongo wana na oyo biso basana nzambe ndenge nzambe asi ba ba ni mutema ke ba yeta mso apeso musana nzambe bongo bambongo wana ezala misala oyo fo esala na kati ya l'église. Et parmi misala wana ezape kosunga ba orphelin kosunga na ba veuve. Et on a Jacques 1 verset 8 de l'obéi religion où ils ont pu ils ont de quoi assister ba orphelin na ba veuve na kati quelque chose que na partager na ba maman na ko za ba veuve mais na lingi na le kanazela église parce que en réalité faut dire aussi la vérité ba tebele ba moni pe makambo belé asi ko za maman mikolo bo ngite na ko pesa moto loko kenda ko pesa moto e ko mate ba ko pesa moto loko e ke no pesa moto alongoli ya nano ami futi nano yeboko après ko komisani ayo komisana lengo moto ko lo batinda kete ya mwana pe lokola ezali na bandeko oyo ba sepelaki
vraiment quelque chose que nous avons fait, c'est un bon pour la cabolana, maman, veuve, mais en gros, les autres, c'est comme nous avons fait l'église. L'église, et il y a mis dans des cours, pas si confiance dans l'église, pour la cabolana, on a fait ça, pas un dépôt, hasard responsable, ma cabolana, nous sommes, pour les salles, je vais faire ma place, on va monter, on va faire ça. Merci beaucoup, papa. Voilà, ba maman Mbote. Mbote ba maman Bunge, vous avez volemba. Vous missez bino. Mbote ba maman. Mbote. Kombo na ngai Eki Mumba. Mwana na bino, boko na bino. Baye na teni liboso na bino. Na ye awa na kombo ya bandeko toza kosangana na bango. Oyo ezali PHD Ministry eza na Canada. Ekambami bongo na papa prophète Tony Mbemba. Alors, lokola awa pe na Kinshasa, toza pe na bisika oyo toyaka pe kosangana, tozalaka pe na masolo malamu na basali ya Nzambe nde toportaki choix na biso na source de vie. Source de vie oyo ekambami na pasteur Israël. Eza place oyo tomemi tokutana bino na se bamisusu basambelaka awa, bamisusu basambelaka awa te. C'est une opportunité, il y a oyo asambelaka te to oyo aza nao na esika ya osambela te. Tala esika malamu te okoya kokondela Nzambe yango awa na source de vie. Ekambami na pasteur Israël. Donc yango la source de vie, bino moko ozomona awa nde place kokutani awa. Voilà, donc toza na partenariat, toza na lisolo na bandeko na biso baza na Canada, basepelaki ete lelo tokanisaki bamama veuve. Yamwana tobengisi bamama veuve bazawa. Voilà, donc yamwana tokanisaki tokabola mwa moke oyo biso tofutanaki nango. Yango tokanisaki tozwa mwa loso po yango nde mudebikisaka Kinshasa te. Mwa loso ezalaka quantité soki mpe mokolo wana esimbi te ata na mafuta mbila kaka. Tata leki na ngai azalaki oyebisanga loso ya mafuta mbila na ntango apasi yaka goût. Voilà, donc yango wana tozwaki mwa ndambo ya loso, tozwaki mwa Thomson, tozwaki mafuta huile, kaka na mwa moke oyo tokozala na mwana ya mwana nde tobomisami mpo na biso. Nasi elobi mpe tokanisaki likambo moko to tokanisaki mwa eloko moko me Nzambe nde moto asali ete yo babenga ona esika oyo. Eza biso te bato toyebi kopona yo me eza Nzambe. Donc likanisi moko ezalaki to libondeli moko oyo obondelaki Nzambe te ayoki abi te yo leka kuna ozwaka mwa kopo loso wana. Ya malamu ezali kobomba nde Yesu kati na yo loso ekosila. Tozwa nde Yesu tovandisa na mitema na biso misala na ye totia na mitema na biso tozala mpenza basambeli ya solo po moto akoki kosala makambo oyo eza kaka ye Yesu Masiya. Biso toza kaka bainstrument ya pamba po tozala puse okei motu moko atindi mbongo mpe osombi biloko oyo osali eza kaka Yesu nde akoki kosala bongo eza bongo te. Tomona mpe makambo ebele nde papa auti koloba wa biso mpe toza badepute te na 2023 mpe toza na likanisi te tozopesa bino te mpo bovote biso. Ata prophète Tony Mbemba place azali aza na likanisi te elobi aya kopostile. Soki esalemi eza mokano ya Nzambe me likanisi wana eza nanu te tozoya koflake bato te me toye nde kosala oyo makomi ya Nzambe ezoseli. Tomoni kuna bakomi Proverbe 19:17 kuna balobi nini celui qui a pitié de pauvre prête à l'Éternel. Moto oyo aza na susi ya babola azodefisa Nzambe. Tolobi mpe koza babola kasi epuis tolingi koloba bozolubenga bave tomoni lokwa papa azalaka lisusu te mobali azalaka lisusu te mobali ya solo oyo akufaka te oyo asanzaka te eza kaka Yesu Masiya. Boliki ya ete tozalaka na mobali na bino oyo ya mpe aza te papa ya baofele ye bayebi kozwa basoi na bino nyonso basoi ya bana bomitumisaka te yango tosengi bovandisa ye mpena na motema ozala malamu biloko oyo eza nango biloko ekolia lobi tokolia lobi wana kozala su na posa ya kolia oli desisio tozwi bino mwa ngonga tobongisa yango mpo tozwa yango na ndenge ya kini. Merci beaucoup.
chers amis internautes, vous êtes les bienvenus dans votre émission avec votre frère Ekibumba. Ekibumba, je crois que nous avons comment est-ce que nous avons un partenariat avec les solutions. Nous avons compris que ça, le prophète Tony Mbemba a salaki, to azo sala, et sali était dans mon colalo, to le kakuta na ba maman na biso ba veuve, mon colalo susupe aux apôtres na ba frère, mon colalo susupe aux apôtres na ba tukaka o ya pasi etangami na titre moko te oyo kaka ya pasi donc ndenge nzambe akokamba ndenge tokosala voilà donc ya mwana ezalaki objectif ya émission na biso ya lelo awa tozwami wapi tozwami na la source de vie ezali etonga oyo ekambami na pasteur Israël oyo tomonaka mpe na baémission aedifiaka biso makasi apeyaka makasi mpe apesaka bamessage mingi mpona mboka na biso Congo je crois bokomona ye mpe tout au long ya émission oyo voilà place oyo tozwami ezali bongo na veni malele na commune ya Kalamu na quartier Yolo Nord donc wana place tozwami déjà toyebi ete prophète Tony Mbemba mpe akokota contact na pasteur Israël mpe tocontinue kosala œuvre oyo ensemble ndenge nzambe akokamba biso voilà tomona nano baimage ndenge makambo ezoleka avec Kuku Ponde tokutani très prochainement. Ano ndugu wana, ufanya ndugu tu.
Sachez à bah moi normalement, tant que tel l'église primitive, tout le monde dit que les lots, ils avaient souvent la vie de l'église, tout ça va bien tout ça. Mon papa va bien que veuve n'a pas offert la place de l'église. Or, c'est normal. Dans l'église, dans l'église, l'église est une association éducative, c'est-à-dire l'église est mais membre de la carte d'église a contribué à foyer dans l'église fonctionne. L'église, na oyo biso basali na nzambe ndenge nzambe asi babeba ni mutema ke baleta musu apesi mosala na nzambe bongo bambongo wana eza na misala oyo fo esala na kati ya l'église et parmi misala wana eza mpe kosunga baorphelin kosunga na baveuve. Donc na Jacques 1 verset bible lobi religion oyo eza pure eza nde koassiste baorphelin na baveuve na kati ya baaffliction na bango. Parce qu'il y a un moment même en Israël, pour la personne qui dit ils ont une catégorie de faire pour son mari. Ils ont dit, moi, je suis mon bail, c'est-à-dire la veuve. Parce que mon bail arrive représentant la force et à moi aussi. Mon bail est encore le pauvre et mon bail à moi aussi.
Alors, tant que mobali a koufa, au Bible dit les désirs de la femme que vous allez tourner vers son mari. Donc, les nazar boyavana bimaboye, natikeli maman mbongo face à la weze. Et ceux qui nazar wanate, il vous a aidé facilité. Et c'est comme ça que nous avons maman oyo, tellement les gens battent ça tout le monde casse. Bozo lutter bamosusu bakokola bana ko bamutu alobaki na ngai ali pasteur ntango mobali nga kufaki azali médecin azali na mbongo na ye epuis azosunga bana ye abi ntango mobali akufaki ezali na facilité donc nayebisa nzambe na kosuka ndeni parce que natikali na bozwi te oyo ifale nazwa so ya bana bamesana ede ya kolia bien bakado ya papa na bango avec pasteur c'était par là tunazwaki badécision koluka nzambe profondément abiti lelo eloko nakumisi nzambe ezaki nabokoli bana nga moko mais lelo alobi eloko nakokumisa nzambe eza parce que moko ya bana aza na église aza na bana 6 abi nazokumisa nzambe mpo na kiti mokumba na nga kote wana natikalaki na mosala te eloko te mais bana bango nyonso batangi bauniversité bango nyonso basilisi nzambe basali bango grâce bango nyonso babali motu na motu azwi mosala ya bien bavandi alobi na kiti mokumba na nzambe abi nzambe mobali na ngai yesu moto asungi ngai na makambo wana zikwake toyamba mpe mama moko autaki ya ngola makelele koloba ya mwasi bamama moko autaki ya ngula yaka biso tozalaki église ezalaki na bukavu kuna ye akoti na plate moko ezalaki na ngambu ye azoluka place oyo ifasambela sozoyesa nzambe ibeka place nini tokosambela na mwana palaki na ka ya mwana ya mwasi azalaki na problème na koconcevoir mobali ya mwana ana tambola mobali na ye batamboli le monde fo na mwasi aconcevoir esimbi te mais papa esakufa mais mama wana veuve aye pasteur nayebisaki kaka mobali wana bino azongiselanga mwana nga analuka mobali na ngai yesu azongisela ye mwana ye 2 semaines bakoti retraite na ndako papa yebisi ezonga na ndako na yo kaka na mwa wana nzambe aye korépondre ndeba na bisengi e maintenant na zembi bamessage ezaka ya nivo azobela nde bayaka awa na kinshasa po azwa basoin médicaux lelo biso ozalaki na ngambu kuna ya bikabu bandake tozosambela nde ye lesenge ya bisi abi botala mwana o l'église wana etango aye avandika na église nde nzambe ataisaki biso efo kane eza boye mama abi ya solo toye kutu ya litasa nde mpona makambo ya sante ya mwana ekozake tosali suivi ya kobondela ndeko wana mwasi ti nzambe asumaki ayaki kobota botaki bien mais mama atelemaka na église avant de bazonga apesaka témoignage na ye abi lokola mobali azalaki ya ngolais ye azalaki congolaise awa bakenda kosinstalle na ngola kuna nde bakotaki bana na bango esali toke mobali ya kokufa abi atikali na bana souffrance eloko moko eza te alobi na église alobi me esalamaki ke mokomoka bakoti na église abi nakoba ndosalaka nini na église mpo ke nzambe akita ngolu na ye na libota na nga alobi asimbaki ya phrase wana bible elobi ke po ya kopesa mosali na nga ata vere ya mai po ya kopesa bino ayambi bino apesi bino ata vere bopambola ye abi asimbaki ya phrase wana akomaki akangaka mai abi pasteur azopesa témoignage église abi nakomaki nakalika ya mai na sachet nasengi pasteur pardon alobi nayebi ke boza ya possibilité osimboka mai na bino nde bolingi mais bomelaka kaka o ngai nazoyelaka bino so bosisi koteya bayembi basisi koyemba bomelaka oyo donc c'est comme ça abandaki batikeli ye ezali eloko likanisi mwa malamu ye azwaki mpo nzambe papambola ye omoni ke l'église awa toyambaka motu nyonso te mais soki ntango ndeko ye alobi tala mosali na nzambe wana aza mosika alobi na likanisi oyo toencourage yango parce que ekomami na bible alors église faut encourager maman malamu amen amen donc c'est comme ça maman wana alobi atikali na place na bana nakomi osala bon église maintenant un jour alobi akomaki mpe même l'avenir abi pasteur soki nazwika mwa quelque chose nalambi bana nga na okanga bana mosusu kutu na avenir na biboya kolia abi me biloko na ndako olambi ya bana nga pasteur biloko mosusu ezaki okwa bamolundu na ozoba papai na kozwa yango nalambi yango ensemble na pondu bana bazolia okwa biloko ya ngulu mais un jour azokende kosopa mai ya pondu libanda ya balabala azobelela mwana ye nakosaki koma mwana na bitango abelela ye basoda moko banda koleka kota babengi koma mwana wana akwakota moni soda moko banda okende azongi na nsima atiki balingani azongi na nsima bi mama oza ya ngambu ya kongo
nde mama abi parce que kombo aza na yoki na kokote eza ya biso abi nga mpe naza congolais abuna me awa bayebi te donc nakota na arme na oyo mono ndako eza awa abi ndako eza awa c'est comme ça que soda anakende na baninga na ye akomi koya wana mama abi akomi koya kovisite abi oza mama na biso ya ngambu en tout cas awa oyo oza mama na biso awa nga naza baparent te ndeko te yo mokomi mama na nga soda nakomi koya wana abi pasteur ka biloko mabe oyo ngai nazolambela bana na nga wana yango ete azolia mokonzi omona apesi mbongo abi lambela bandeko na ngai c'est comme ça maintenant un jour soda wana nde aya ayebisani mama biso toyoke bitumba alors nde toyoke bitumba biso basoda topesaki ya makila na biso mpona ekolo nayebi te soki na kozonga toki na kozonga te me na ngola wana naza na lopango na somba nde nabaki bon napesa yo babuku ya lopango wana teka lopango wana comme ça esunga yo na bandeko bonga nayebi te nde nake na kozonga te nde lopango wana azwi ateki yango c'est comme ça kasala salon lokola bakokanga suki nde afongola salon na kombo ekominga ya province na soyo afongola salon ayebani mama Anastasia donc c'est comme ça nzambe ayaki kopambola ye salon abi pasteur salon bato bakomi kosala molongo na salon ti wana nde nzambe bandi kosunga abokola bana ye ezambe aye kokita mapamboli kola bana ye kilo bana basi donc alobi lelo mpona kutana na mokonzi ya ngola président ekoma facile parce que bana na ye nyonso basi babali bato minene ya ngola ebani na kote ya lufu oyo aza mokonzi ya sécurité na kote wana lufu eza mobali ya mwana mama wana donc alobi na ngola lelo nzambe apesi ya valeur sikoyo akontinue na misala oke na communauté aza na ngola église bakoma kobenge na baéglise mpona kolamusa bamama basutenaka mpe basali na nzambe mais ye en tant que veuve c'est comme ça alobaki nzambe pour que nzambe akisa mpe epango na libota na ye omoni ke soki papa akufi mama atikali ezalaka facile te motu ekotourne azoyeba te na kopanda wapi na kosukela wapi ezalaka facile te yango nde le seigneur asengaki banda na israel que il faut kosungaka baveuve parce que ayebaki ke eza facile te mpona mwasi apesa mobali omona ke toza mpe na baveuve c'est-à-dire mibali bakufela basi mais bible elobeli mingi te mibali bakufela basi mais elobeli nde basolo bakufela mibali fo kosunga bango na histoire oyo jésus apesaki ya mwasi akende kodéranger juge ezalaki toujours veuve mais azoki kotia juge pression mpo akata likambo na ye mpona ozoyesaka azalaki mpo na faiblesse mais au moins atelemaki mpo alingaki likambo nesala nini ekata yango wana je crois que mpona otalisa kaka eza facile te ntango otikalaka bongo te bakoko batei na biso bana koboko ezala facile te epuis biso nzambe asunga biso baotokokanga baeglise parce que même awa nayebi ke avant nalonga mongo afula na yo na limete le seigneur abaki nakoma balettre abi nanga kotia kombo nango te kotia natia nimero nanga telefone te na moko bacommunauté eza na ville ya Kinshasa afongolinga misu pendake nazoprie namoni pasteur moko na 2 millions de dollars na compte abitala kwa pasteur wana aza na 2 millions de dollars na compte na ye mais comment expliquer serviteur na nga akozala na compte ya 2 millions de dollars mais baofele baozanga eloko baveuve baozanga eloko est ce que bambongo mwana opesa ngo basali na nga eza kokosala nini bambongo ezala komo église ekozala na compte ebele ya banque mais ezosunga baveuve te ezosunga baofele te soki mbongo wana eza mpe na nini donc c'est comme ça esenga comment lettre communauté wana apesaki bango mbongo na bambola bango mais parce que banéglige soit baveuve na baofele kende kokotisa action na mo numéro 1 tosalisa nazobotola mbongo oyo napesaki na communauté wana soki baserebater donc nzambe azopena yango même awa te toza le seigneur apesaki biso mozondo wana tukoli na mois ya décembre bandeko bayebi parce après chaque 3 mois okomona tokobanda kobenga bino tolobaki mpe l'église oyo tolobakisakisa oyo ezali mpona eza te nde nalobi mpo kaka bozangi te mais biso efoto aconduire la parole de dieu na église même badiake service ya diaconat na église tokiti lobotamaki mpona soigne ya baveuve tellement que bakomaki kokambola biloko na baveuve oyo bazali bagrec na bango bazali bajuive maintenant entre bango mwa badebate oyo bazosalama baveuve oyo bazalaki bajuive bagrec balobaki babino ntango disposition mwa biloko tozosala na église biso toza soumis ya mwa injustice bazopesa baveuve oyo baza bajuive
biloko mingi mike biso nde yango bayebi kosoumettre problème wana epa baapotre babitala bango bino boya kasi kosunga na kaolo yango na potre mpona Pierre alobaki te bino boluka 7 personnes oyo babangaka nzambe baa na témoignage ya bien baza rempli na saint esprit biso tokobondela mpona bango bango nde bazwa en charge makambo wana distribution to diakona oyo tobenge badiake na baeglise eyika wana mpona kozwa soin wana ya badistribution ya biloko na kati église enzamba kosungaki biso bapaster eza na Kinshasa eza na Congo tocomprendre yango mpo tosalela yango toyeba te na kati yango mokota na l'église bafete na bafele bazalaka na place yango nzambe azwa lokumu tozwa encourage mpe bandeko meme l'église awa toyebisaki bana na nzambe ofete anniversaire omona moto invité bato ale esi bato wana parfois na babiere emelani nzambe asali yo grâce alors que ntango nzambe asali yo grâce Jonathan témoin, David témoin, Jonathan asalelaka lilambo Jonathan ntango akufaki na Saïd mais ntango David ayaki na bokonzi David alobaki estce ekotikala ata na motu moko te na ndako ya Jonathan mpona asalele bolamu nde babaki etiaka Mephibosheth na babaki boya na ye babe aza poka biboya na ye kaka po fona sete bolamu oyo Jonathan asalelaka yango nase bana nzambe na kati église soki Yesu nde azobikisa biso soki Yesu bozotémoigne abikisina na maladi asali botusa sikoyo Yesu aza physiquement boye te aza na molimo mais aza na basi na ye na mokilo aza na bana na ye baofele ya mokilo aza mpe na basali na ye c'est-à-dire que ntango Yesu asali yo bolamu wana okoki kosongisa ngo mpe fere baveuve olobi ke bon Yesu asalinga bolamu mais basi na ye baza na mokilo tika nasala bolamu mpo baveuve Yesu asalinga bolamu mais baofele baza bana na ye nake na ofeli na moko yango je bénis Dieu parce que dans l'église mosusu bakoki omoni alingi afete anniversaire ntango azosepela akumisi nzambe ke nzambe bakiselinga inane tombola sika omona azwi maki ake kosala na ofelinga toyekosi bango bongo nzambe azwa lokumu amen amen bango nzambe azwa lokumu bino tokolimbisa biso bapaster ya Kinshasa na bapaster ya Congo eloko wana makanisi biso eza te toyebaka kosomba bajip toyebaka kokende na bapoto toyebaka kobimisa mbongo ebele na babia bavion tout ça mais toyebi kote oyo ezopose problème eza moko ya makambo oyo bozwa église paster bazozala bloqué nazoyamba bapaster omona bapaster azolela azosouffrir makasi ya nzala emoko makambo basali na nzambe tosala moto tozosala na place mpona likanisi wana bongo parce que confond de serviteur de Dieu okoza mwana nzambe te ozala mpe mosali na nzambe to néglige kosunga baveuve merci beaucoup à maman pour la parole merci beaucoup la patience awa je crois que banda kozwaka mingi invitation ya bino nde nabiso basali na nzambe na baeglise ya kongo obozaka place te na baeglise oyo c'est pas normal bamoko na bino na kombo na yesu na nsima bakeko bakosala kamo ya kosala seigneur nabondeli mpo na basi na yo éternel te bapriere ezaki osunga mpe biso basi na yo osunga biso tookamba baeglise osunga bana na yo éternel te bakretien nyonso bayeba ete ifo tosunga baveuve baorphelin mpe bao nyonso baza don e tosunga baprisonnier tosunga seigneur jésus bao baza na bahôpitaux to te kovisite bango et merci mpona likanisi otieka na ndeko na biso éternel dieu pambola mosali na yo éternel pambola profetike éternel dieu na likanisi azwi biso mpe tosoutenir yango topamboli yango parce que eza accomplissement ya parole etobengami ya koobéir na parole nyonso oyo elobi biso vraiment nabondeli mpona bamama baye awa mpona baveuve baza na bacharge baza na bana nzambe bakoko mais nabondeli ete nzambe otia esu loboko na oyo likolo na bana bango ke bango baza malade obikisa bango na koko na yesu
oyo baza na mitungisi tozomona bango ezolekana meme na bamboka na biso oyo internet babelle famille bazokotola parfois nyonso bazomenace veuve eza moko ya bamalédiction oyo ezozali mpona bavi na bato parce que même na mboka na biso seigneur sungaki makanisi wana elongwa même na bafamille ntango bato bazobalana nzambe na nsima soki opamboli soki mobali akufi okomona na bachrétien na bao bayebi liloba bakokende komenace veuve bakomenace baorphelin babotoli biloko nyonso c'est comme ça que les veuves et les orphelins baza toujours na kati ya souffrance et bazo se plonger profondément dans la souffrance mais seigneur susciter na kati na bato kati na église sous fardeau wana ya kosunga bape po assister bango ezala na bapriere pour que babénéficie na oyo eza ya molimo babénéficie mpe na koya mosuni mpe simba moko na moko foi na ye efali te simba moko na moko malgré les épreuves seigneur akangama na yo atelema na vie ya losambo éternel to nde tomona ye baane na bible après que mobali ne akufaki akonsakaki vie na ye na losambo na service na nzambe bango na bamama oyo assiste bango à chaque fois que akolela na chambre na nzambe yoka ye répondre à chaque fois que akobela kose plaindre mpona libota na ye seigneur leka na kotelema tokondane nyonso ya kindoki tokondane nyonso ya ténèbre oyo kolanda éternel dieu bamama oyo ekoki kolanda baorphelin éternel dieu okoki kolanda mabota na bango ndako na bango mais sengwa esu loboko na opesa susu na bakoleka mpe pambola prophète oni oyo azwi su likanisi mpona bakosala yango olekisa basi na yo aza souveni mpe na nekoki oyo alekeli éternel dieu oyo bayeka président mission oyo ya psaume premier ezala béni au nom de jésus christ amen merci. Amen. Voilà, tokomi presque na suka ya banini na biso tozosala remise epai ya bamanga na biso mama ndambo nzambe apesaki biso makasi toluka topesa bino na journée lelo awa toza na thomson awa tokani kinda na tomate nayebi te soko ozala na liloba merci papa napamboli yo na kombo ya yesu na oyo nyonso oyo okaniseli biso nzambe abosana yo te ata mokolo moko ndenge paster awuti koloba awa baeglize ebele bazozwa makoki ya ebele me bazotonga bazosomba mituka bazotambola na bajip biso bamama veve toza néglige na kati ya bisasa awa tozomona pasi ngai kutu mobali na ngai akufaki na accident atiki ngai na zemi naboti bamapasa na nyokwa merci. Voilà, c'est choquant. ezalaki na makanisi na ye te ezalaki na makanisi ya nzambe nzambe ndakende kotushe ye po asala apre nzambe apambola ye abakisa esu mikolo ya koleka oyo ebimi na kaposhi na ye nzambe azomisela ye ebele po akontinue su kosala biso. Ah oui, la scène là. Ah maman. Ah d'accord. naloba merci mingi ndenge bosali biso lelo boye bosepeli baveuve baveuve ya motema oyo akokabela ye aoyoka esengo
Nzambe pa benisa bino, akabela bino, apungola bino, banzela na bino, akabela pe bino, ndenge bosali biso bo. Merci beaucoup. Allez. Maman, merci. Tika mwana ayago, yo yebisa ayago. Merci. Tout le monde dans le bas. Maman, le bas. Poisson? Ouais. Merci Seigneur, on a été la personne merci pour répondre à la tour. Merci beaucoup. Na prophète, na collègue ya kanisa bambola bambola kuni kanisa bango Merci. Pour moi, c'est pas bon. Tiens.